ami. La force que tu as donnée à ton fils, continue de les donner. Oui. On est là. On ne va pas laisser. Merci Lily, tout ce que tu as fait, tout ce que tu as accompli dans ta vie. Ingeta, nous ne t'oublions jamais. Ingeta, à toutes les la force que tu as donnée à ton fils, continue de les donner. Oui. On est là. On ne va pas laisser. Merci Lily, tout ce que tu as fait, tout ce que tu as accompli dans ta vie. Ingeta, nous ne t'oublions jamais. Ingeta, à tous les combattants du monde, on t'a dit au revoir, combattant jusqu'à la libération. Neto école, pour ça a permis de conduire, donc on a ça l'a viré. Parce que ça l'a mis, parce que c'est nous promettre que si vous gagnez, tout ça l'a permis de conduire. On continue de combattre. On continue de combattre Bitumbo Bandaki. Il y a que ça, peuple congolais. Peuple congolais, ça va comprendre. Combattre. On continue de combattre Bitumbo Bandaki. Il y a que ça, peuple congolais. Peuple congolais, ça va comprendre. Topesio Matondo. Voilà, Balandaker sensible, Balandaker sensible. Vous voyez que Nalobela qui pona liwa ya ya na biso Lili Lema. Vraiment tant on a bandé kolobela pona tina liwa na ye. Ezra ki na morgue. Oh là là. Mais enterrement ya ya Lili Lema ele kaki ya wana bomon na bililingi. Bestre ya mike mike kaka tozwi. Na ba oyo ba memela ki kia sensi wa portable na bango po bazwa. En tout cas ya Lili okende malamu eza nzela ya biso nyonso oya kotika libanga zate oya kotika libende pe azate puisque libende pe eruyaka eza na batu mususu batiela batu ba poison me ya kanisa tika li 50 na mukili meta umutu na kufi. Nzo katika la ikana ina inobye 6 mwa. A kwa ser. Eza na batu ebele basala batu mabe. A yini mtu wana ti na ti. A kufa lelolo bi musika. Metangu ya tika li awa. Nzo katika la ikana 3 an. Kolala kola mukape. 3 an go e kuma lukula 3 jo. Sa sera kwa. Vola balandakere sensible. Sima ya liwa ya mtu. Makambebi makameke. Sima yako kufa ya mutu, makambe zalaka meke. Ya Lili akei, eza affaire ya famille. Ya Lili na baleki, binemi, esala 10 ans de binemi. Ay, bon ami teme. Hey! 10 ans ya enemi. Voilà la dernière sensible. N'a pas si n'est comme on mise en garde. So ko sa ba émission na yo, ko toucha ka penza kote na ngate. Sino to ko beba na ti na ti. N'est comme moi sa yo ko loba. Ke bino ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Tango sa ka be ba émission fo bo verifiaka. Ba information malamu. N'est comme moi si. Ça a bien mis son endengue na yo, ko touche kèr sensible te. Oza na yo bien anga, to ko beba na ti na ti. Po to beba na te, ta mou yo zo sa bien mis son na yo, sa a kan endengue na yo. Pe sa be exemple na endengue na yo. Ndeko mwa sa, bi foto verifiaka, eske,
Kofinga ba finga ya lilike ana 4 lettres. 1. Ya lukuta. Ya lilia bengi sabango na poto. 2. Ya lukuta. Bazala kibi nemi. 3. Ya lukuta. Ya lilia beli tinati. Bandungundungu kutu. Bandungundungu kutu ya maladi. Ya liwa ebimaki. Est-ce que baraka kotala ye? Nyonso neza lokuta te. Eloba maki na kata be emisyon na biso. Siko yo lingote ya batu nini? Ndiye koneko ya mwasi. A jifle bambata. Ya lokuta? Siko nini kwa eza ke eza ya eza na logiki te oba ndeko tobeti. Eza te. Donc, on l'a pas promis, on l'a pas promis. Et voilà, tout ça, vous êtes très bien. Ton équipe, kuna. Voilà, y'a Lilia Kena, eh. Malome, mouwe, bato sakango. Mouwe, soka tika likolo ba A. Et tika la ka A. A, wabino botye teti. Bolandi ya Lili. Boke matanga na ye. Hey, malome, mouwe. Mowe ekipa kate ote atana nga yi mama nga yi ana nga. Ya yango tanga zaki na bomo yiko yoka na kite. Siko na matanga na epenza oke sala nini. Po mtu yoko mandeko yoka na te. Atabinu moko. Bukata musisa soni. Hmm? Bukata penza musisa soni. Ifale pa goke ina binu. Vraiment, il voit où est ça lui passe, selon histoire et la famille. Dans le koyo, obeti ya na ombata, bambata plusieurs fois. Moutabane ko kabula koutou moubalo a mundele. Moutabane ko bete ya lili bambata, et sa frigence. Hey! Donc, ce qui n'a comprendre, et sa sekele ozo bimisate, ce qui n'a comprendre, c'est que l'on a été à Gobimisate. N'a l'ingénieur de ma boue. Donc, ceux qui n'ont pas compris les frigences, n'aiguë vos panzara yan a binoke, azaki n'a 4 lettres. Ceux qui n'ont pas compris, Isaki a solo. Ceux qui n'ont pas compris. Ceux qui n'ont pas compris l'année histoire, n'a pas n'a 4 moutés marayo. C'est que Isaki a solo. Point d'interrogation. Bande kobo tu nangai pourquoi quel sensible à l'obiboué na confirmé te na tuni est-ce que ezalaki ya solo bot nanga pourquoi na tuni boué ngai banda mukilio e salama mama biso aboti ngai tina otika mukilio ah oya benga mi yaya nanga azala ya mama moko azala kuze cousine yaya ya quartier. Bolandi. Yaya ya mama moko. Kuze cousine. Yaya ya quartier. Ngai kia sensible. Ta la kout na tena yaya ya quartier. Li boko nanga oye ko oko zwana. Li tama ya nanga teke paya. Na tye kout na yaya ya quartier. Siko yo frijan fo okamata courage. O papo la ya na mbata, bambata, ba plusieurs fois, po banda o tomboke la ye. Seke, ozane loko moko, e vuza kona sa mutema, oyo gran sera salo ya mabe. Eza analize. E loko moko kako bimisa ngote, puisque ba malade msusu biso ba kongole to yo kango soni. Po oko man, bande kona sal analize, po le ki ako mana niveau, yako papo la yaya mbata. Yali sekite ha. Neti nga. Nabeta yaya nanga mbata. Ooh, my God. Nabeta yaya nanga bakuze bakuzi nanga bambata. Ba yaya ba grandsere. Nako bandandenge nini nga ike sensible. Nako bandandeni. Ata na mouni yaya moko apeli ameli mabanga moto. Amati likola tour Eiffel. Azo finga nga lobi a lobi a lobi. Tokute nepe boye fara fara. Nga. Nana droit wana te.
Yako papula ya nanga imbata. Ya mama moko kuze cousine. Voire même natina ba yaya quartier. Bongo frichance ozwa kabakata ya courage. O papula ya nanga imbata. Te, eloko yo papula imbata na foto yeba. Po bandeko ya pambate. Eza pe mfula te. E pambate. Frichance. Tala kandenge yozana. Na matanga kuto lobi na ndeko moko bwe. Ke sensible a sabolinga yi. Eske nga na la liboma. Na la mwika wwe na madiko sabula yo. O sabwe lo kote. O lobi yon na matanga ngo na sali. O vike nga na sabol yo. Eh Frigence. Po kombo penza. O esengeli oza la vedette nde angwana. Mire ekutu, ça va un peu. Mire bienvike, ça va un peu na sens ke, a koma na ba nivou na ba mbata te mi baza ki binemi. Nde kona pina mobali, a koma pe na nivou na te. Ponga ta ona yoka ke, moko na kat na bina papole mbata, nga na kanisa ki oya mobali. Nzo ka Frigence. Hey! Te foto yeba. Foto yeba. Nga mela mabanga moto te. Nzwa penza tana yo formel miro na mabenga nga. Foto yeba. Nini oyo papule ki yana bino mbata. Ake na bambate ya Frigence. Paya, paya, paya. Mobali wa mundele mbamuka ya kaboli. Makamoto yo kezali ya solo. O muwei. Muwei ya. Asangisi fumba mwela na ena mundele. Muwei ya lili ya. Ayoko loba yisusu ke. Mubala ngo. Ona sangisi lagi fumba mwela. Tika Frigence aya. Basa nsa fumba mwela. Soke za histoire vraie. Seke na kati wana ya en problem. Tosa la analize. Ha? Opine za analize. Poli kambu ya mbata, leko beta ya mbata, en tout cas biso toza ba bantu, en plus me ba kongole. So ki se salama banda kongwe, salama, ata 5 fois nani kukite. Eza li kamoko pete te facilite, yo leko la mwika boye, li kamonga te za grave ndeni opa kula mtu mbata. So ki eza li kambati ke liyo nyabela te. Po eloko na omone ko zaka grave. O eza ke, bakabeli yo mobali, mobali amon niabela, na kanda wana, ba mbata e pa ya ser. Bato boko landa ke sensible, fouza batama yele, ko deforme, informasyon a ke sensible te. Ndenge nga na zo beta li solo boye, na konfirme te ke, lili lema azala ki na niabela. Nazo tala degre ndenge to zakana mokili. Leka ke nuko papola, yaya mbata. En plus même to yoki ke, mundele wana, abandaka na Lili Lema. Lili Lema, alemi mundele wana, soye pa zaki solami na kopola e. Soka zaki mtu, soki nini, mwono minde msu apola kami na ebite. Tango alemi e, akamata pese pa leki. Leki yango nani? Miraite. Frigence. Oya pato a papola ya Lili mbata nani? Frigence. O bazana ennemi ya makasi makasa intoxike baninga nani? Frigence. Yango na zolo ba, koya ko deforme emisa kere sensible te, oya ko loba ke na confirme 4 lettres. Ya Lili, non. Nazo sala analyse par rapport ya ki rankin makasi oye kota entre Lili na Frigence. Ye kota ya makasi. Li kolon nango mbata na nzote ya Lili. E mtu wa bengi ya ya. Ouh. So keze loko e suwa katena mokili ya. Mwa no beta papa. Mwa no beta mama. Moi no beta grand frère grande sœur mbata telo kwa ni swak
et soit comme un casse. Bisto va bantou. Et soit comme un casse. Oye, ça là que Yaya zana 16 ans, les kazana 14 ans, babundi. Ah, wana baba amike. Baza bana amike. Mais na ba famille o baza bien éduqué. O koko tika bana te ba adopte biza ili wana. Chame. Nga seri mongo na zaga na frita ou na ye. Ba yip singa ou enani mwana kwa mobali. Abadai kwa ngele grand sœur. Ya na ye oya mwasi. Na tombo kati na ti. Nga bi elo kwa na soko zongeli ya mwe di susu. O koza la dehors. Tu peux pas faire ça. C'est ta grande sœur. Ok? Na gangela ye tinati. Na salaka une semaine. So ga zo tout nangelo. Bouche be. Na repense réponse te. Na zo tere loko la moutkout na zo mon aite. So ga se ngambon. Exacte. Pendant une semaine, atika la koyoka kosu kosu na gaite. Na salaka ndengwana. Ke na yini mwana te, pona pese leson. Banda wana, emoraji ou elinga ke banda nanda kunanga e kenda bisika bika oka. Eze loko moko mabe, lek, ozana obligation, ya koto sa yaya na yo. Lek, eza oblige, oto sa yaya na yo. Eza oblige, moi quoi ko benda na benda na gesala ka me yo leki jamais kamata mbata na yo obete pa ya ya non si ko frigence so ko komaka na nivwana ya ko papola ya lilimbata te ozane loko kati na yo oye bebi sabo moina yo epesa yo kanda mingi oye basala yo epa ya lili. Ya mwana ozwa courage wana kupapule mbata po na boye kaka te. Te. Vwana balanda kia sensible. Siko botele binemi ya binemi oye bino mwogo salaki. Na liwa ya na bino. Boko mi bata ba emisyon. Bo panzani sangu ya ingratitude. Bandeko. Tangu batu balubake bobo mamoto. Bolenda yipe ko boma moto. Me mout na moutu. Donc mout na moutu achaki teti na marke na ye. Ya na bina kina ba shock. Si manango mama na bina pa lanzi. Bota la nivou. Oya ki neko luka mga magi depite azwi. Azwi. Totu na kak. Azwi. Hey! Mais loko ngana yebi maloba ya muwei. Maloba ya muwei bato sakango. Atika iko loba. Na bande kona ya kuna. Ma camarade. Ke ngai ndenge na o sentir. Na ndenge mwana otela nga miso amawa. Soki li kama ezwinga. Liwe kwa melinga. Batu misato na ba niyata na matanga na ngate. Ba muna kulega serke ite. Me bino eza mbala li bosuna muna bato bato saka. Bato si maloba muwe ite. Ba konsekans nango. Bino mwobo yebi. Soko liye li goro do lelo. Ma kwanza yi marasima mikolo. Yo kan soko liye li gordo na 10h. Tango yo koma na 17h. Nzotu nangeza nango bie. Wapi ma kwanza ngo. Sima mikolo. Sima mikolo. Nga mwope na somba ki ba shoseti mwope mindele bateka. Na lati ba shoseti wana. Pwezo longo la ba poso na makolo na ndenga mkete. Na lati ba shoseti wana.
Nata la premier jour, et le côté. Deuxième jour, et le côté. Troisième jour, et le côté. Un colo. Quatrième jour, il sauve. Na wuti ko sokola na mona ba makolonion so donc na ba pose et ezangam et donc telemite mingabi ndi bandeko o ba pose ya ngandote obia nyoka na bandiko longola me efe na ngoya ki ko sala sima nikolo ndenge pe bino bo bafoué bo saboter bo négliger. Bote ki teti, malobe ya mouwey. Merci beaucoup. Voilà wala na kè sensible. Nga na suki awa, nzamba zwa lokumu, na nyose salami, ya lili akundami. Nga na yoba totika na mukili, togotika la jame libanga, libende pe uruyaka. Ata o inaki ya lili, akufale lolo musika. Nzambe muka yebi, plas yo vandi wana, otika na komele mbula. Merci beaucoup. À la prochaine émission. Ceux qui examinent les gosses sont là sensible, s'abonner, partager. Ah, tu kenda kaboui. Ah, ouais, vraiment tu kenda kaboui. Et voilà, likamunambata. Likamunambata. Donc, muta bete ya lili plusieurs fois bambata. Frigence. Hey! Iso wai. Pardon. Ciao.